nyonso bato nyonso oyo bazali kolanda biso ezala awa ezali banda ya mboka chaîne na bino yango oyo bosabone na Achille Nzita TV. Bosabone na Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Zamba pambola bino nyonso. Alobi boye. Oyo tobengi nani oyo tobengi Abeda Chou alobi nazwaka mbongo oyo tobengaka 10 millions de dollars na pesaka na famille Kabila. Na pesaka chaque année. Yango mona ya afutaka douane te, afutaka oyo tobengi importé. Alobi chaque année na pesaka mbongo na Rao Bank. Na pesaka mbongo na famille Kabila. Batuni oyebi Kabila déjà kenda bandakala. Alobi te bango mutu oyebisa ngai na pesaka mbongo. Mais na moment oyo animi afuta mbongo mais bayebisi amema babordero nyonso oyo atindaka mbongo na transaction na famille Kabila. Combattant kobanga na yote. Esengelaki facha ya po ete alandela Kabila na baline na nyonso abuka ye mapapu. Kabila déjà tikali mbeya mbeya. Kuna na nsele facha yebisaki eboye. Awa yo lobaki ngala sécuriser yo. Mais mema yeba mema nde ozali awa na yebisaki yo ozwa parti ya mbongo na yo tocha na trésor public. Yango tozongi na maloba ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Alobaka mbongo oyo tokotiango na budget ya mboka eza na poche ya bako. Bato wana kobosana te bandeko ya FCC baza na mbongo ebele. Combattant denga zali wana Kabila yebi bien basinitié à partir na télé. Balobi boye facha lobi ponga po Kabila no sera sécurige moi. Facha lobi na ko sécuriser yo. Mais na ko sécuriser yo, il fallait signer koloto na yo. À partir samedi yeba déjà Kabila déjà bandeko FCC baleli makasi. Bo fachi na conseil des ministres à se bala qui faste. Ayebisi ba ministre nyonso oya FCC. Alobi déjà nazui déjà en balle et pas mon konzinabino. Oyo turo akosala mape nazolandela tous les ministres wanda ko bloquer programme na ngai. Nakokanga bino ande. UDPS viva. Combattant awa na sepelaki oyo tobengi mokolo ya samedi na S bakangi ba chef ya ba rebelle. Bakangi bango plus de 3 oyo ba maimai oyo tobengaka ya ba ADF. Bakangi ba oui. Combattant kuto bakisi 4. Combattant bakangi bango na yebisa yo na minute oyo na yebisi yo soko meki parce que yeba déjà renseignement na biso basalaki oyo tobengi renseignement régional d'Afrique centrale mobimba au cas où yo rebelle ozosala tenir na kati ya RDC olingi kokima na S yeba déjà bakokanga yo yango même moyen bango bakatisa sous frontière ezate tous les frontières sont déjà verrouillées yango na yebisaki bino madame Tumbanzenza apesaki même na ba invitation na ambassadeur crédibilité au Congo combattant ne fils que ba pesa ba président na bango kobosa na te sommet ya ba président africain eza na RDC parce que Fachi Beto kana mingi te bazo benga ye na mboka moko entre Soudan ake de kochaki parce que passe élection mo salema ki mutu ezali po ba moni Fachi na oyo to bengi na lignée na ye aza ko incarner oyo to bengi changement combattant à partir ya lobby boye ba Fachi akendaki ine na église toyambaki rabe moko rabe oyo bayebisaki biso bakitania oyo tobengi bakitania ya Salomo lobi Facha yambaki yango omonaki Facha azalaki na église akendaki kotika mboka atiki République démocratique du Congo na maboko ya nza combattant ndovanda na yoki mamuta ko meka Fachi même na attentat azate parce que mboka oyo yeba mema à partir de l'objet totiki yango na maboko ya za toza na besoin batu oyo bako soutenir Fachi oyo tobengi na ba prière toboyi oyo tobengi même ba passer ba ventilier même combattant zala sérieux yeba bien na actualité politique ne tozo kendele ba retomber ezebele merci natikeli chinois mettez la président maboko makasi IDPS viva viva IDPS viva! Viva! IDPS viva! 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 Tshisekedi supérieur national, Félix Président de la République. Donc ça va slogan, on a aux informations, mais peut ça slogan. Ça va être. Oui. Fatibé! Béton! Fatibé! Béton! Fatibé! Béton! Oza combattant Siga, Toyambio. Bienvenue. Mais ce que vous slogan te landande moninga sozo c'est ça boete. Oui. Toza na posa ba combattre bate, to na posa ba combat. Combattant. Yo ozo mitungisa pamba. Président Bosani ko yebisa bino lobe ala nginde prière te. Oto bengi Albert Gigi.
Moutouana est très spirituel. Yaya, Bokeba. La Bible de Dieu nous dit ceci. Oya kopambola Israël, ça me moko ko sala nini. Yango no yo ki fati beton akomota ba verset belé na mutu. Akomi ka réunion ata ba tombongo, akomo bimisa ba verset. Yango no yo kaki annonçaki ba annonce. Ba die pas makambo nyonso ese lobami. Mais ngai naza komi tuna chaque jour. Tala batu nyonso oyo bayaka awa bayaka pona musala UDPS. Nani aki na ndako kobenga moninga na yo. Toyaka tobebisaka mbongo transport, toyaka awa bamusu babebisaka misala, bamususu mabale kufa, bamusu bazwa ba problème, bamusu bakufa awa. Makambo tolobaka ngo. UDPS viva. Viva. Tozalaka awa toloba na président pe nano komi président de la République te. Président yaka awa. Totinda maloba. Toyebisa tolobi Kabunda Zoboma parti. Boete. Boé. Toloba ke Kabunda Zobundisa yo. Boete. Boé. Toloba kana bisoni. Balobi te to coopérer na Kabunda na bakonzi ya parti. Parti kende libo liboso. Lelo tozawa. Tolobaki yango bien combattant azali n'importe qui te. UDPS viva. Viva. Combattant dans le nguma alali lisu mususu ya kofungoma. Tolobaki yango sikoyo point final. E wuti wapi? Point décision finale e wuti wapi? Boyebi yango te. Toloba yango te. Awa na parlement en son et frère. Makambo nyonso tobimisaka. Tolobaka. Lelo e comment dédoublement ndenge ba wuti koloba awa. Ba wuti wapi? Awa. Biso tozali awa tozalaka mosala banleva bato awa barma babetama bandeko ebele banleva bango mpo na cause ya UDPS donc nde tozosalela Kabund na Kabuya babenga bafamille na bango ngai nayebi bacousin ya Kabund ndenge toloba boye basimba mpe bambongo mais inutile à kotanga bakomona bango mais bamiyebi ndenge nazoloba boye bango moko bamiyebi donc parti oyo kondo Tshisekedi atikelaka Kabund na musani na sala ile basi bakango na mbula nini Kabund azalaka yibanaka tango azalaki kuna akosaki ke azali Katange est-ce que ça Katange na moluba biso toza ba combattant tokotika UDPS te Toko kende na bango tina su nasuka balungwa libela combattant bo décourager te na yoka ki combattant muso azoloba to fongola misu ya solo to fongola misu mais bando kidanu basili te to bunda na bango tina suka tala ndenge basalaka awa balukaka nini mbongo mais bino depuis tozana bokonzi. Possible à combien? Donc, dans la première rue, Tota Moussala a échipé. Kabunda Kenda, vous avez vu Moussala Salakat. Vous avez bien monté? Oui. A Kenda coopérant à Kolondaku. Pour bisoto siège à Kalissou Sukuna. Mais plateforme échipée, Moussala Namozali allié, il y a UDPS en prévision, il y a élection en 2023. Nanya Sali Malam. Ezali Esipé ou bien ezali Kabund? Esipé. Bongo Kabund. Boko ya UDPS. Au kende kukanganzela na ali ya UDPS pona nini? Pona nini? Tokoloba mingi te. Tosi toloba basi ba yoka. Lelo ezali ba preuve. Po bondima ke parlement ya vérité ezali parlement ya asso et frère. Tozali ba tribaliste te. Tolandaka mutu na sima te. Lolo landande mibeko. Statut ya UDPS. UDPS viva. Viva. UDPS viva. Viva. Toko kente na bango tina su. Nasuka. Nanga tokoma. Yembele tokoma. Yembele. Yosu wana volonté ya batumi bale. Kabund na Kabuya. Tango tozali kobima na basasi awa. Tango bato batokufa na bagaz awa. Kabund mutu atako bima. Toyeni makambo ya mbongo te. Batanga comme ya Chabani, biso ba combattant, toi on a besoin de changement seulement Kabund alungwa. Kabul alungwa. Ba deux kawana to boyango. UDPS viva. Viva. UDPS viva. Viva. Ils ont payé ça passi.
viva! Viva! Parti au pouvoir, viva! Viva! Wamulumba Super Héros National, viva! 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 Tshisekedi Super Héros National, Félix, président de la République démocratique du Congo, Fachi Béton de Dieu! Keba, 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 keba. Félix Azaliawa! Keba Lisusu! Azolengisa! Keba Lisusu! Azobangisa! Tenobo combattant, Tenobo! L'IDPS a vaincu et gouverne ce pays avec Félix Tshisekedi Mulumba, Mokongo Nzoko, B52, Afimba, Mutu Kamune Kaniko, Congo, Bendele Yako, ya Congo, Mabele Yako, ya Congo, Tozali Bako, Bakongolais, Oye Koya, Eya, Oye Koya, Eya, Oye Koya, Eya, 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 Eya. Abongo Bakasi combattant. Combattant d'élite, il est viva! Viva! Combattant, vous dites la combattant, il a dit, Boyete! Boye! Yango, Dengo Zoyoka. Dengo Moko na Moka Zoleka, Nenga Zolela. Parce que combattant, pour ça, il y a que parti et son Nengeza. Il est viva! Viva! Combattant, Boy, ma gauche, droite. Combattant, Zamutu, la vérité. Azamutu, ya solo. Azamutu, la lingara, Nungute. Le lot IDPS comme comment on a communauté divisé pour mieux régner. Mais biso pe na IDPS to lobby IDPS ka bona ngata mukolo moko. Le lot so ina makanisa mabe IDPS moyo ba na biso longo. Exacté. Biso ba combattant to lobby boye. IDPS ndenge kondo etentege la tika yango e kozala bele bongo. Biso tozo kolanda ba texte. IDPS viva. Viva. Parti wana ye moko nkondo atalise pa ya batu ke yaza mutu mutu esalaka yango moto kena ba texte do ba texte wana yango ne mutu esimba parti yo ko ya na kata IDPS ko ya na idéologie na yo te ko na ba texte wana oyo eyosa ke po parti etambola mana IDPS viva viva le combattant doit ko revendiquer tango amoni clarté il faut tellement ça aller revendiquer IDPS viva viva parti esimami na ba cadre wana te parti esimami na ba combattant ndenge omoni kaka ndenge totelemia IDPS viva ye moko nkona bana koloba mieux vaut de travailler avec les gens qui sont moins intelligents mais qui sont filles IDPS viva viva ame comment ba combattant lingi buzoba te combattant zomona clarté na parti aza na droit kotelema eza ndenge moko mpe mwasi nanga tandako ntango azomona mobali clarté akoluka telema ayeba position na yo ekomi boye ndenge nini IDPS viva viva mbulo menje yango depuis tokomi na pouvoir tina lelo combattant azomona clarté na ta parti parti on dirait basopela yango mai butu moi maya moto bato bazolembalemba parti ezaka parti ya pouvoir ezaka toujours en mouvement IDPS viva viva mais lelo oyo IDPS ya kolala eza kokufa kaka ndenge ozoka badéclaration principale là nekolanga ebisa yo so ezali kaka mutu moko nde sava mais c'est tout le monde oyo bazoloba likambo oyo donc yango tozokopesa ndingisa tozoyebisa mokonzi ya mboka azomona makambo nyonso ezoleka na kata parti biso tolingi IDPS ezonga ndenge ezalaka tolanda bate IDPS viva viva mutu akoya na makanisi na ndenge IDPS nga nasala boye nazongisa boye te oyo biso bakombattant tolobi yango nde kosalela parce que parti oyo esimbami na bakombattant IDPS viva viva lelo nakoyebisa yo bayeba soka bakufaka oyo bakufaka eya toujours bakombattant mutu moko abosali te liwa bandeko na biso awa toleki bango awa na permanence combien de personnes ebele basika bamosusu babeta bango babu portant boye IDPS viva donc tozongisaka tozonga na makanisi wana yango metindaka biso tolingaka te mutu akosaka na kati ya IDPS oyo okoki te salike IDPS viva pyramide renversé boye te IDPS viva Parlement à son frère viva Wamulumba Super Héros National viva Tshisekedi Super Héros National, Félix, président de la République démocratique du Congo, Fachi Béton de Dieu. IDPS viva IDPS viva naza kozongela kaka makambo oyo président odoso koloba na makambo papa auti koloba baforce kutume na makambo utaki koleka na limite awa makambo lekani na limite awa baforce kutume
bakodeklare badroit na bango. Mais comment moto lokola Kabundu bango na Kabuya bakamata bapolisier po baya kokanga bana wana ezali rolo na bango bazali bakonzi ya bengi basoda awa ngai naza koloba boye nakanisi chef oyo na Arma samedi bazali kotala ngai na mwa misonga wana nayebi te solo makambo wana koko na ngai bayebi bango awa nazoloba boye bakangi bango bazali na nani eipekina ozomona lobi natambolaki nakomaki nakokutana na mokato président ya force du progrès abi na nga no papa balingai babimisa bango lelo dimanche mais lokola bato na biro bazosala te bakobimisa bango lobi to lokola lelo yango nazokoloba Kabuya bango na Kabundi Kabuya na Kabundi tokobima bango na oui yo zomona biloko bakolo baolo oza koyoka bato bakomi na suka moni lokola bakini bango kuna heureusement ke baza kolambela bango biloko na baninga na bango mais soko bana wana bake kuna bati bango na ndako moko ya mabe basali koboma nyonso wana so babomi eza faute ya nani eza ya Kabuya na Kabundi mais bamibengeke bazali bachef ya IDPS mais ekobanga ndenge nini okamata bapolisier bakangisa force du progrès oyo bazali bato ya président de la république ayebi bango très bien. Viva Moïse Katumbi Chapwe peut-être azokita lelo atie mbongo anje Monsieur Kamere wakaninginingi atie mbongo anje bapesa bandeko na biso po topanzana mais tozala na kimia biso nyonso to se focaliser contre makambo kosalama na palais du peuple soka koyinda endela na palais du peuple tozala na biti moko po awa tozopanza boyoki mokonzi ya mboka lobi asalaki accident IDPS viva balobi cortège esali zozokata makambo wana yoka IDPS viva yoka soki ye te problème te biso tolandi information onga na landi nde onga na zoloba il paraîtrait bon IDPS viva il paraîtrait que cortège esalaki accident il y a 4 morts basoda na jeep moko il paraîtrait témoin azali merci beaucoup yango topengaka bino information yo mpe oza nango IDPS viva tika chapeau IDPS viva lobinga moko témoin nazoya tokutena ngana na njili kuna tokutani na président na entre kimuta comprendre 4 heures tokende vers 5 heures tokutena président na entre kimuta président l'équipe biso tokomi na première ri tokuta jipa la police elanda remorque nde batambulaka nango na butu wana nde balandaka baremorque baolandaka remorque mbangu remorque wana longwe na elo oyo azalaki akoti siko entre oyo hôpital wana monene basali ale jipa la police na bavitese wana aye kobeta na kisuka remorque okomprendre ekoti na kati remorque babimisa na serche ya jipa wana babimisa basoda bapolisi oyo bakweyaki wana eye bapolisi oyo batambulaka wana jipe na elai soki 0 soki 50 combien wana jipe ya la police babimisi bapolisi na chauffeur ya remorque akititi bacamoufle ye ti chauffeur okende biso toteni wana okomprendre
o jeep wana ezalaki na cortège ya président te yango jeep à la police yango na nde kolanda nde Raymond ke wana merci beaucoup tobetele maboko c'est-à-dire jeep à la police ekoti na remorque ere moko bango mpe basalaka mabe na moyibi na bango na ntongo na moyibi na bango na ntongo kolanda bato merci beaucoup tozocontinue oui yaka IDPS viva. Viva. IDPS viva. Viva. IDPS viva. Viva. Information à malamu on a dans la moko. C'est que na conseil des ministres, les cas qui vendredi passé, le président de la République en communication a annoncé début avec exercice militaire entre Angola, RDC, Brazzaville, na États-Unis, na Mwanda. Donc ils ont marqué reprise de la coopération militaire pour ici là à Kabila entre RDC et États-Unis. Information ya on a daki na ngwa makasi ya ngwana ngana loba toka biyoka yokate tozala concentré na makambo ya parti tozala concentré soki tokende ko bengana ba député na palais du peuple to concentré yango bakopesa si tu me donnes un poisson je mangerai mais si tu me prends à pêcher je n'aurai plus faim alors kopesa ngai lipa te okopesa ngai $100 te naza besoin na travailler alors tozala concentré bazobimisa bamandataire tozala concentré tokende misala totravailler toza na inane mokonzi ya mboka toza na inane wana ezalaki ya bitumba inane wana eza kobengana barwandais bakende awa sikoyo tokoti na deuxième année, on va se retrouver. Dis, monsieur. Oh. Ah. Ok, mes chers amis, tous dans la kimia, va instrumentaliser yote. Si vous avez vu ça, vous avez instrumentaliser yote. Yo kota ki librement na IDPS okobima librement. On attend, il faut réfléchir ensemble. Kobenga na banguna. Tous infiltrés dans les Rwandais et belé, plus de 500 généraux. Ma général wana bazola la wapi, yoka place bakomi ko sangana. Na Kalwano. Na hotel moko za na Kalwano. Muntu aza kuna kote ya Kalwano. Basangani bango nyonso. Balobi mokonzi mboka apesa biso mbongo to bima. Bazala Kalwano. Plus de 500. C'est-à-dire que tu as Kalwano, na hôtel wana, na pyramide, na Kalwano, tu peux récupérer bango nyonso en désordre. Lisi likola li. Alors tu as que malembe na ba information. Mutu nyonso azala concentré. Koya wateke oh basali boy, wana distraction. Moïse Katumbi oye beaucoup de distraction. Oza na parti politique te. Siko zolinga aya batuba sentir azwa ngolu. Azwa gaz na sima IDPS. Toza na kati ya bandal tozomona yo Francis Kalombo. Obanda ko kote la biso lelo bokomi o bozo récupérer ba communicateur. Ils ont engagé des communicateurs. Les communicateurs à IDPS, kokende te. Boluka baoya bino. Bosala oya bino. Po balozolo ba tozo senga na bato nyonso balobaka kitoko. Ba pasteur Gili. Luka ya yo. Créer yo. Bato bazebele. IDPS c'est l'état d'esprit. Muto ala muki abandi ko loba. Abandi ko tutuka. C'est l'esprit. IDPS viva. Viva. Alors, Massa, yebisa bango kitoko tozo kende malembe ba comprendre politique tozo kende wapi.
kotanga kombo mutu te. IDPS viva. Viva. Combattant pesanga vivelo ngana ebisayo. IDPS viva. Viva. Fachibe. Béton. Combattant topesi tous les ministres ya IDPS que combattant. Bandira ba ministre. Tolobi tous les ministres ya IDPS que Keba. Kala minité bino o tomengi ba combattant tozana audit général. Na ba ministère nyonso. Tomoni ndeko na yo. À partir de l'OPC est mise en pied. Allons ici Gawana. Parce que bolingi kozwa o tobengi charge botikela na o tobengi secrétaire général na o tobengi chamba kabundu kabundu. Mais cette fois-ci biso na bino tozo déboulonner bango ande. OK mes chers amis tolobi boy, ministère intérieur to bandi 70%. Merci. To sale enquête. Ba pesi biso ba résultat. Ministre intérieur Gilbert Kankonde. Aussi ba combattant. Ozu bandeko na yo bazo senga yo epa Jean-Marc Kabund lelo bapeso 48 heures okende kozwa listo ya ba combattant. Voilà. Ministre hydrocarbures papa Mitindo ti lelo ozu deux personnes bozo boudé sikoyo nyonso wana ekomi na mutu ya Kabund na Kabuya tokolongola bino musala da 48 heures oyo ezali liste ya chef de l'état alobi tolobela bino bapesi bino 48 heures sikoyo remaniement ezobanda. Merci. Ministre des Affaires étrangères Maman Ntumba Nzenze nano ozwi bato te ozwi bandeko na yo na bana veni na yo na bana église tozoyebisa bino bokende kozwa liste pa kabunda bokotisa bacombattant. Allez, ministre de la santé merci beaucoup. Mutu asali musala kitoko eza ministre de la santé ete Longondo azwi bacombattant tomoni bango abakisa bamususu parce que ministère eza munene toza na PNMLS toza na baprogramme nyonso baprogramme eza ebele tozosenga na Teli Longondo zo bacombattant parce que tension ezali bacombattant bazosala mosala te topesaki bino ministère wana eza ngolu ya nzambe te biso nde bato topesaki bino eza litre $1 na biso topesaki bino alors bon récompenser sikoyo tolobi boy ministre près du président pesa ya kozwa liste na yo ministre affaires sociales Mama Rose Boyata ozwi mwana na yo oyo awuti kosala mariage ozwi bagene ya PPRD ya afri na yo bagene nyonso toyebi bango bazopesa biso rapport maman sociale tokoye biso nyonso inde dans 48 heures tozoya ozolongwa musala Rose Boyata ozolongwa otie mobali na yo conseiller financier otie mwana na yo liboso otie bana nkasi bon est-ce que biloko wana eza bino mama tozopesa yo mise en garde tozoya ministre agriculture toyebi yo kutu te okozonga na poto okende kosala bilanga na poto ministre ya NPTIC oyo akibasa maliba kende ozwa liste na yo tokobotola yo oza allié tokobotola yo nazoyebisa yo ministre ya finance Junior Mata ozwi baprotocole ya parti mais tikali bacombattant kende ozwa liste na yo dans 48 heures Kabunda azobenga yo Kabuya azobenga yo liste oyo bapesi biso oyo eza écriture na ngai te botala bien balobi tocommuniqué dans 48 heures mosala bino ezosila euti oyo botala liste eza écriture na ngai te balobi nalobela bazolongola bino remaniement ebandi attention remaniement président babanga te dossier oyo Ilulu Kamba ya bonne gouvernance amemaki yango na oyo afaci aboyi kosinya yango ande bisika bozali so bozoyoka te bokozwa chikumbushi ande boyoki bolobi bonne gouvernance boboyi kosalela yango maintenant baboyi kosinye liste na bino oyo ya Ilulu Kamba merci tolobi boye vice ministre ya justice yo nano ozwi mutu ata moko te Sylvain Mutombo du progrès yango wana récupéré par bagene nyonso du progrès tokende na musala bandeko na ngai du progrès totia na se vision totala liboso vice ministre
EPSP est-ce que awa baprofesseur baza te Didier Boudjimbu biso nde bato tosalaki marche kolongwa gare centrale ti magasin kaka marche wana ba UDPS yango nde ozwi na pouvoir EPSP tozoyebisa yo Didier Boudjimbu récupérer bacombattant bazobenga yo na permanence dans 48 heures ministre économie Mama Agas tozalaki na yo na Wileri yo moko lobi nano ozwi motu moko te siko une année nano ozwi motu moko te ozotravaille na nani Mama Agas toyebisaki yo na Wileri yo olandaka nga bien olobi na une année nano ozwi motu te etikeli akende kozwa liste bazobenga yo vite pe po tension awa bakombata basi basiliki soki toye na économie wana kolapa okokima mbangu ti France pe ebola yango wana eza kuna okozwa virus yango wana na France 50 morts tokotinda yo kuna okozonga UDPS viva ministère ya tourisme merci beaucoup na Yves Bokulu balobi azwi plus de 30 personnes mais bakisa bamususu Yves Bokulu bakisa ta 5 ministère ya délégué de la défense ezakaka Mutombo Sylvain balobi ye phase wa bato belé Gilbert Kankonde phase wa bato belé maintenant lelo ba mandataire bazobima tozala l'écoute ba mandataire eza place oyo sikoyo ba combattant au côté belé ba distraire yo te po lelo yo soko bandi ko sala makelele tokobengisa yo auto pesi yo transco kendo tika bato na chambre musale bandi se préparer yo pe combattant eza bongo te côté na ba formation po lobi ba yebisi ba conservation bisangai se préparer tokobenga ba combattant soki tobengi 10 topesi bango ba transco babanda kotika bato na chambre sikoyo yo yebi kokumba te okende kobonga bato pamba parce que awa bakotina te ke combattant osala nini allez transco yango wana si mosala olukaki ya tozala deja mayele mpo ngai bayebisi ngai président Jules tokopona lisusu te soki balobi yaka na sano oye na sano na yo batia yo na OCC na OCC fo oyeba eloko kosala na OCC eza bongo te soki batia bino na EPSP il faut oyeba créer la méthode de l'IFOFI, il faut entrer au maritime. Par contre, on a 5e, 6e des humanités. Tanguy ça. Entrée et sortie des marchandises. Combattant, nous avons averti aux gens de Konangaï. Il y a quoi là, c'est comme ça. Soka Monique na kokokate, INPP va foutre mbongo. Yango tozo senga bino nyonso. Ozage, ozo kende sala formation. Zalata artifice à droit de l'homme. Nande naza boy naza artifice à droit de l'homme. Naza licencié en gestion financière. Naza na ba diplôme nyonso ANR. O ba sala kakuna. Natambola kanango. Soki na lobi na kende ANR na keko sala ki ANR. Soki na lobi na kende na présence na ko travailler. Po na yebi ko koma na koloba na kotanga. Na signature. C'est-à-dire le lot. Soki ba lobi naza bourgmestre. Si on a dit qu'on a fait ça, lingal. Allez, yo kombola. Allez, pour pelisa minda. Et ça bon côté. Commandement pelisa minda bandel mobimba. On a ouais pelisa na kangié. Allez, na zo kende longo la salité na ko sala ngona linga. Et ça bon côté. Oya linga papier na tangi. Allez, na signer na C. Cabinet na ngai. Voilà. UDPS viva. Parce que na yebi ko tanga, na yebi ko koma. Nayebi koloba naza charo mobile